Nzamba lola azwa lokumu topesi Nzambe pe merci likolo na oyo azosala na mosali na ye notre papa Dadi Beni Martin oyo apesi biso pe permission toleka liboso na bandako na biso Nzambe pe apambola ye bien aimé soki ozolanda biso na moment oyo eza na cadre ya culte na biso ya bamama ya femme brillante tozalaka na culte ya mercredi na ntongo yango tolobi confinement ekokoempeshe biso te mpona kosambela nde soki bolandi bozolanda biso eza na cadre ya culte na biso ya femme brillante ya cité Bethel Matadi wana nazopesa merci na bandeko nyonso bazwi bakomalamu kolanda biso na moment oyo bafemme brillante nyonso na mokili mobimba ya Europe ya Amérique ya Asie ya Afrique ya Congo pe ya Congo central ya Matadi en particulier tika Nzamba lola apambola bino asalela bino bolamu mingi. Merci na équipe technique oyo bazo accompagner biso wana bazali superviseur na papa na biso Philippe tika Nzambe pe apambola bango wana toza na frère Didier pe na frère Tikose Nzamba apambola bango tolobi bien aimé ya moto kota na culte na biso alelo nalingi yo oyo zolanda biso ozuli bakomalamu kolanda biso nalingi opartage moment oyo puke bandeko nyonso bazala na biso elongo kape nazoluka lolenge nini nakotisa pe yo kota partage tozolanda nzembo wana ezobetela biso eza po yo opartage pe culte ya lelo nalingi namona yo ozopartage nalingi namona yo okoti ozopartage mpona kopambola ndeko moko namona yo nalingi namona yo ndenge ozopartage ndenge ozokota bien aimé nalingi namona yo mama ozolanda biso fille brillante femme brillante mama Nono Mbenza notre présidente ya femme brillante esika azali Nzamba apambola yo na équipe nyonso ozokamba na femme brillante Nzamba apambola bino ndenge ozolanda biso wana azomona mama Nono mama Judith mama Diamante mama Annie bino nyonso mama la grâce Nzamba apambola bino mama Letisa bosani te mama Dani yo bisika bozali Nzamba lola apambola bino nyonso esika bozali mafi joli nalingi bokota namona bino ndenge bozokota namona bino ozolanda nzembo wana na tikelo ntan oyo po nalingi opartage
ekokisama kati na ngai basekiseki mpe batuli ngai wapi nzambe na yo oyo ozokota na kopartage. Alléluia. Nzembo wana ezobeta eza façon ya kolobake yo opartage oinvite ndeko moko peut-être aza na ndako peut-être aza na mosala yebise tokomi na moment ya culte na biso ya mercredi mami azoleka orapele ye. Alléluia. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Zamba Pambola, Zamba Pambola. Merci beaucoup. Zamba Pambola. Merci. Et puis que tu kokota, vous commenter, vous partager pour nous soutenir comme azolanda biso na moment oyo. Merci mon fils Jérémy, que Dieu vous bénisse. Merci. Olima musique eza nase Matissa. Papa Philippe Rabi, musique eza nase Matissa. Nzambe apambola biso. Amen. Ete nzambe maboko, aza bien. Tikato sambela. Yahweh Nzambe papa na biso na lola, les dieux d'alliance. Toza reconnaissante na bolam oyo zosalela biso. Nzambe na moment oyo ebele bazwi makasi te. Bamususu bazwi pema te. Me biso pesi biso na pema na makasi. Yango ezotindika biso kopesa yo merci. Merci na poso kitoko semaine pascal oyo pesi biso. Oyo eza poso moko ya munene. Une semaine décisive Nzambe. Oyo tokomona yo kosala makambo ekokamwisa biso. Oyo tokomona yo Nzambe kolongola biso na mawa. Oyo tokomona yo Nzambe kopangusa biso mai na misu. Oyo ezali semaine oyo okufaki mpe yo sekwaki. Yahweh Nzambe merci po oyo kosala ekoleka makanisi ya bato. Ekoleka mayele na bato na se na moi. Nzambe merci. Totomboli kita bon Nzambe na yo. Tolobi umela Nzambe biso totika la bana pe basali na yo. Umela na yo Nzambe na kita bokonzi na yo. Moko te aza lokola yo papa. Moko te akokani na yo Nzambe bomoi. Obateli malamu, osungi malamu. Nzambe azobundela biso bitumba. Oyo tozomona oyo tozomona te. Nzambe azobundela biso bitumba. Oyo eza mosika na oyo eza pembeni. Nzambe lola, les dieux d'alliance. Laisse mon âme te bénir ce matin. Laisse mon âme t'élève, ô Jésus. Laisse mon âme te exalte, Père éternel. Nul n'est comme toi, ni n'est comparable à toi, ô Rababo Santa. Ni n'est semblable à toi, le véritable Père éternel. Tika na moment ô Nzambe. Otomi kabi. Tovanda kamukona mercredi na kati na temple pona kokumisa yo. Tomikuti na kati na confinement Nzambe. Ekopekisa biso te kotombola yo. Yango tozotombola na bandeko nyonso bazolanda. Na mama oyo atelemi azolanda Nzambe. Tozotombola yo longo koloba. Umela. Saint, l'éternel Dieu des armées. Totomboli yo Nzambe lola. Tokumisi yo. Opesi na pema. Molokoti ya basi yo bazanga tina. Molokoti ya basi yo bakufela mibali. Molokoti ya basi yo babwakama. Molokoti ya bana bitike. Totombo yo na tongo na lelo Nzambe koloba umela na moma o Nzambe tolingi koyoka yo. Nzambe ngai nakita yo mata. Mimonisa kati na nga. Maloba Nzambe ezala ya yo mwe munoko ezala ya ngai. Itilize nga ndenge olingi na tina ete libota na yo ekangolama na kombo ya Yesu Masiya. Na kombo ya Yesu Masiya. Biso na basan tolobi amen. Amen. Tobeteli Nzambe maboko. Nzambe aza bien. Ndenge na ute koloba bien aimé toza na cadre ya culte na biso ya ba mama tosalaka moko na mercredi na église yango tozosala yango malgré confinement. Tika ndeko yo ozolanda biso na ndako na lingi ozwa Bible po totanga maloba na Nzambe. Toza na livre ya Exode chapitre 12 toza na verset
6 à 13. Bandeko bazolanda biso. Exode chapitre 12, verset 6 à 13. Totangi na kombo na Yesu Masia. Vous le garderez jusqu'au 14e jour de ce mois. Et toute l'assemblée d'Israël l'immolera entre les deux soirs. On prendra de son sang et on mettra sur les deux poteaux et sur les linteaux de la porte de maison où on les mangera. Cette même nuit, on en mangera la chair, rôtie au feu. On la mangera avec le pain sans levain et les herbes amères. Vous ne mangerez point premier-né du pays d'Égypte, depuis les hommes jusqu'aux animaux. Et j'exercerai les jugements contre tous les lieux d'Égypte. Je suis l'Éternel. Les sangs, alléluia, les sangs vous servira de signe sur les maisons où vous serez. Je verrai le sang. Je verrai le sang. Je verrai le sang et je passerai par-dessus vous. Et il n'y en aura point de plaies qui vous détruisent quand je frapperai les pays d'Égypte. Alléluia. Merci na bandeko nyonso bakoti na kiluta lelo. Nzamba pambola yo ma fille Royane, Nzamba pambola yo ma fille Judith, Nzamba kanisa yo. Merci maman, la servante de Dieu, maman Rebecca depuis les Nzambe a pambola bino. Lelo tozolo balikambo ya bénéfice ya sang. Bien-aimé nalobaki moko na lundi que semaine oyo eza semaine moko ya makasi. Eza semaine moko décisif. Eza semaine moko bien-aimé toko mona loboko na Nzambe lolenge nanu tomoni te. Lelo tozolo balikambo ya bénéfice ya sang. Texte totangi bien-aimé tikana peso texte mibale okotanga ngo na ndako. Na commenter yo kotanga na ndako. Exode chapitre 4 verset 24 à 26. Eza histoire Exode talisa une femme que nous allons parler na midi ya lelo. Mais je parle na thème les bénéfices de sang. Les enfants d'Israël bien-aimés bazalaki na kati na Égypte na bowumbu. Babandi kolela butu moi. Basali ba revendication lolenge na lolenge. Baleleli Nzambe balabi Nzambe passe eleki. Tozoko kate minyoko eleki. Peut-être yo nanga ndenge ozolanda nga na moment oyo. Ozoloba mami, ce que je suis en train de vivre, ça dépasse. Ezoleka la plutôt mayele nanga. Na komi na suka. Yaya, suka na eza suka Nzambe te. Histoire nyonso na vie ya motu eza na mukolo moko esukaka. Ata yo ozolanda nga ozobela yaya. Maladi wana nazo déclarer likolo ya fille na yo ekomema na liwa te. Maladi wana eye po epesa yo louange pe adoration. Merci na bandeko nyonso balandaka biso mardi, jeudi na samedi mpona nde toloba likambo ya louange et adoration. Mama makambo ezokomela yo na vie eza na mokolo moko ekosuka. Eza na mokolo moko ekochange histoire ya vie na yo. Kolela ekokoma esengo. Nalinga koloba mingi pe Bible ezoko confirmer yango. Likambo moko ekotikala seko na vie ya moto eza te. Bakangi bana Israël na kati na Égypte 400 ans. Mais ezalaki na mokolo moko Nzamba lola atelemaki po akangola bango. Bien-aimé, l'Égypte Nzamba atindi baple nyonso pour que makambo esila ezosila kaka te. Apesi Moïse ba stratégie nyonso pour que makambo ezosila kaka te. Ça c'est moi qui dis. Peut-être apesaki offrande atelemaki amataki na ngomba asalaki o nyonso esengeli asala en tant que leader. Mais baleka kosimba te. Nzambe alobi te nazotinda lo prise définition ya suka zenga mambo rababo sanda.
abi nazotinda eloko moko ya makasi oyo Pharaon akokoka te, akokoka korésiste te. Alléluia. Peut-être que yoso ba mama nga na sambela, na sala boye, na sala boye, na sala ba gêne, to pesa ba offrande, to pesa ba dîme, to sala ba action de grâce. Mais lelo bien aimé, na to pesa yo prise ya suka, ya makasi. Merci. Que Dieu bénisse notre papa Daddy Béni Martin. Il nous a parlé sur la récompense. Albi nzamba futaka. Yaya. Oh nyonso salela nzambe. Nzamba kotika yo te, akotika biso te. Osala évangélisation pour nzamba kotika yo te, omata bangomba kotika yo te. Te kutokomi na moma o nzambe nde asalela biso bolamu. Par rapport na oh nyonso tosala yaya. Que Dieu bénisse notre Daddy Béni Martin. Nzamba pambo bisika azali. Un père bon. Oh, se soucier pour la biso. Oh, Nicolas a suivi son charge. Il y a un moment de connaissance dans le côté de groupe. Mon côté à c'était Bethel Matadi. Les yo za limanda mboka. Donc au sein yo côté dans la groupe na biso na WhatsApp. Pour les a dirigé na évangéliste Samuel, papa pasteur Daniel, pasteur Josué et pasteur Serge na Justin, secrétaire Justin na évangéliste. Biso to côté dans la groupe na to yoka makambo yo. Zamba zol le banazana musale na notre papa Daddy Béni. Je disais bien aimé, Moïse a saï la stratégie nyon se zo simbate. Mais Nzamba pese prise ya suka. Oh ya na zo feza mutu moko Nzamba zo pese prise ya suka. Wana bandoki banganga bakokoka ngote. Alléluia. A pese prise ya suka ezande texto totangi. Prise ya suka oya pesi yango tozolo ba bénéfice ba prise wana. Tu dis qu'on exercer prise wana yaya. O histoire eko changer. Oko longola mutu akolela, oko mi mutu na esengo. C'est possible. Le ba aprenga c'est possible. Le bas c'est possible. Yebisa voisin, c'est possible. Ma fille Tania depuis Bruxelles, le bas c'est possible. Ma fille Bibis, que Dieu te bénisse. Le bas c'est possible. Oh, nous avons fait ça sur notre tongue. Et ça la possibilité de changer ma image de vie dans biso. Donc comment va tu na koseka? Mutakoloba ah mami ndega zoloba na force nyos na makasi nyos ka nene mami aseka na sibane mami aseka yaya mami aseka ezate mami azanga makambo mais mama yeba ba secret ya Nzambe. Ayeba ba secret ya Nzambe. On a zo na tongo na lelo. Eza babi ba secret to salelaka. Kezo pesa biso esengo. Dans le bien aimé, nous allons parler sur le bénéfice de sang. D'abord il y a mon toko na carte maman likamuna biso. Avantage, il y a bénéfice, il y a sang. Avantage, il y a makila. Voilà. Litomba, il y a makila. Ici, je ne parle pas de makila, il y a nyama. Dans makila, il y a moutou normalité. Mais dans le makila, il y a mon konzi na ba konzi. Makila, il y a le roi des rois, le seigneur des seigneurs, le sauveur de ce monde, l'homme capable, l'homme puissant, l'homme fort. Alléluia. Il s'appelle Jésus. Il s'appelle qui? Jésus. Makila, est là, là, te. Makila, mutabomi, mutute, asu makila, makila, wanate. On est là, là. Mais makila, on est là, kako yanduka. On est là, là, te. On est dans la capacité de comprendre, bien aimé. Makila ya Yesu Masia. Senga mam. Senga mam. Alléluia. Lorsque makila na Yesu bien aimé, to mettre en pratique, ton ndimi yango par la foi. Ton ndimi yango to exercer na yango bien aimé. Donc ça souba ta kolela te. Bénéfice ya liboso bien aimé. Oh makila ezo memela biso ya liboso. D'abord c'est un contrat. Makila d'abord c'est un contrat. Makila c'est un contrat. Le bas après un contrat. Merci mon fils Jean-Claude depuis Dallas. Nzamba pambola yo. Nzamba pambola lingi bo partager ndeko mo ako pambo ma bo partager ma fille Dorcas. Nzamba pambola yo. Bien aimé, les sons c'est d'abord un contrat. Nzamba ebisi Moïse alobi wow. Alobi na koleka na butu.
me nalingi nasala na yo contrat tosala no boyokani toyokana nga na yo tosala kibudi te tokende na kibudi te me toyokana contrat loba na nsima nga contrat bien aimé moto aza na contrat azalaka na bafantage eza lokola lelo ndenge ozolanda nga boye je suis à Matadi, je suis au village, je suis à l'intérieur du pays naza na Matadi toza na port awa port maritime tobengi yango onatra moto aza na contrat na onatra te ata lelo bayebi soki na onatra bazokabola bazopesa bato bacontener ya ofele moto aza na contrat na onatra te ata akomi na porte aleli akokota te pourquoi po aza na contrat te moto aza na contrat te na je prends l'exemple oza na contrat na mobali te soki boke quelque part bakangi bino eza infraction même na mokili eza infraction les sang eza contrat ya yo Moïse asali na nzambe alobi ntango na koleka esengeli na mona contrat ezala contrat et contrat barespectera contrat Moïse atie makila deuxième point il y a bénéfice après-midi. Là, nous serons avec notre papa. Il va encore nous parler. Et l'homme là, quand il parle, waouh, que Dieu bénisse notre papa. Deuxième bénéfice, il y a sang, bien aimé. Le sang est un signe. C'est un signe. Le bas est l'émo. Ah, bien, elembo. Peut-être que vous comprendre, mais c'est un signe. Elembo. Le bas est elembo. Alors, le sang sera un signe qui vous protégera. Rababo Shanda. Le sang est un signe. Bénéfice, il y a sang. Il y a mis signe. Alors, Moïse n'a collé qu'à Boutou. Nasina lobanyo so pharaon azo yokate. Nasina pekisa nasali nyonso na cheba sili na cheba biba plenyo na sala azo yokate. Mino koto sali na ngano alliance. Na lobi sikoyo makila ekozala si loba elembo. Abina butu na koya bocha elembo raba bo santare babo sanda raba ke. Elembo ezala. Bien bandelo bakangi commune ya Gombe na Kinshasa basopesa bato macaron avant kota na commune na Gombe sekoloza na macaron sin pas prenga sin et que so ocha ngwa popesa na mboka de so ocha awa to mais sin ata yo zana ni pokota au franchir barrière wana foza nele c'est que bien aimé il y a plus ces éléments ezomona te mais il y a plus ces éléments spirituels qui est le sang de l'agneau rababo mais tikane je n'ai que totambola kaboye bato misala mabe bayebaka ke mutu aza biso te bayebaka soki loko nini esalake bayebake oyo aza biso te elemo loba sine alléluia loba sine nayoka loba sine elembo bien aimé elembo makila na yesu eza sine na fond na baoyo nyonso bandimi na yesu masiya lokola mokonzi mpe mobikisi nazoyi biso ye ozalaka pamba te ozalaka di nimporte ki te ozalaka mutu monene ndenge yo otambolaka bamonaka makila na elongi na yo yango mona makambo mosusu moye bato basalo eza te kolomona omo azopesa témoignage alobi nazokende na nzela bato mo bazoya liboso na nga bamoni kaka be bakili nzela nga bano komprene te bazoluka nini elongi ebangisi bango nani wapesa témoignage wana mingi mokomosu nake na wenze moko ya Matadi awa nazosomba biloko nazosomba baepise nazwi sanyi nazozwa baepise nazokotisa nazozwa mamatungulu nazokotisa na panie moko na mokie bapesaka biso na wenze
mukolo mutondo kotekisa biloko wana amoninga abandi koloba mama oyo azosimba panier wana oyo asimbi panier ya rouge, je prends l'exemple, asimbi panier ya rouge mpona peut-être so ezali couleur nini alobi tika biloko na nga longwa. My God, mama beni tozalaki bato ebeba nyonso bazotala nani yango azolongwa, mama azobengana nani, azobengana nani, nani yango alongwa, nani yango alongwa. A préciser, moi je me suis dit waouh, est-ce que bako bengana nga non soma nga bilo bako bengana nga te. A préciser que mama yo wana telema biloko na nga na tuni nga ya bi yo telema so bebisa biloko na nga yo na waso bebisa biloko na nga outi wa yo na nga tozala likambo telema kende. Ah, j'ai compris. Nako comprendre bien mama monaki elembo nazoyebisa mutu moko ozalaka pamba te, elembo moko ezalaka na ndako na yo, elembo moko ezalaka na vi na yo. Yango nzambe azoloba bato baza na elembo na ngai na koleka na suis prise à suka, il faut na boma, il faut na boma. Mais Moïse ngai mpo natika koboma il faut na mona elembo. Tika nzambe atie elembo na ndako na yo, atie elembo likolo ya vi na yo, atie elembo likolo ya bana na yo, atie elembo likolo ya papa mobali na yo, atie elembo likolo na mboka na biso ya Matadi, atie elembo likolo na Congo Central. Nzambe tia elembo na République démocratique du Congo RDC. Nzambe tia elembo tana ndenge tosambelaka butu moi balobi mboka oyo tonani tomona bato kosambela boye te, babenga biso bisambela sambela. Nzambe tobanda koyeba te nzoka tozotia elembo. Alléluia. Nzambe atia elembo na Afrique ya ye toza bakobai te tokokufa te, toza elembo ya Nzambe, toba toza elembo ya Nzambe. Tika nzambe atia elembo na basali na ye, les fils et filles d'alliance bayo basa éparpillé na mokili. Nzambe atia elembo ya makila na front na yo, ata ozolanda biso oza na soins intensifs, oza na kati na basinga bakangi yo mpo bareanime yo. Elembo ya makila na bi ya makila eza likolo na yo, ebatela bana na yo, ebatela ndako na yo, na bi elembo ezala nalinga. Moi j'aime bien mon fils frère French là-bas. Elembo na yo, elembo ya bonzambe na yo, elembo ya bonzambe na yo, elembo ya bonzambe ezala. Ça j'aime. Yeye mutu asane elembo ya bonzambe ezala konanga na tie elembo ya bonzambe kati nanga. Oh nyoza leka na gauche na droite, mukeleve kuna, mukeleve. Ngana sana elembo na tie elembo na mobali nanga, na tie elembo na bana nanga. Bisika nyonso bazali bana wana bota ya nzoto na tie elembo makila, bana nyonso na bota ya molive bilembo makila eza likolo na bango. Alléluia. Tozokene mbango. Troisième bénéfice, bien aimé, les sangs de l'agneau nous épargnent. Ça j'aime. Le bas épargne. Le bas bien à son yokayote, bien aimé. Na lingina mona yo le bas makila na yesu ezo épargné. Ezo épargné. Merci Nandeko Zokota. Nalingi o partager ma fille royale. Nalingi o partager batuba côté belé. Partager ma fille Bibi, tous à l'ensemble awa. Bénéfice il y a 100 bien aimé. Les 100 nous épargnent. Ils ont épargné biso. Alors je passerai outre. Bisika na commande elembo makila na koleka. Je passerai outre. Le bas Nzambe épargné. Le bas Nzambe épargné. Nzambe épargné. Nzambe épargné. Les enfants d'Israël bien aimés, parce qui épargné n'a pas forté. Ça j'aime avec Dieu. Mais Nzamba sala ka makambo makasi. Mais après ça rabiso de voir ya makambo a pété. Tout ça Nzamba compliqué ka makambo te. Tout ça Nzamba après ça biso ba cérémonie ba pratique moko compliqué te. Azwa o eza ya makasi. Azo pesa biso ya pété. Si quand on dit makila na moi na mpate, yaya nous serons épargnés. Makila na Yesu bien aimé, ezo épargne. Dès que tu yonanga, ce que tu as appelé matilelo, c'est parce que le sang nous épargne déjà. Yango na peut-être qu'on rappelle yo, peut-être qu'on interpelle yo, te rassurer que makila na moi na mpate, semaine za semaine à ma case. Makila na moi na mpate épargné yo. La Bible dit 10 000 bakokwea à gauche, 1000 bakokwea à droite, yoko tika la debout. Na déclaré na ndaku na yo. Oko koufe la te. Oko zala épargner. Atam accident baluki. Atam moto baluki. Mais yozo yokanga na minute yo. Oko zala épargner au nom de Jésus.
okozala épargné au nom de Jésus. Alléluia. Cette pandémie passera outre ta maison, ça passera outre ta vie, ça passera outre ta famille, ça passera outre ta ville. Ekoleka yaya, ekoleka. Est-ce qu'on a sepela? Passez dans Zambé, tozana bango elongo, oyo toteni par la grâce de Dieu na ba réseaux sociaux. Zamba pambola biso tubisika nyoso tubozali. Alléluia, Nzamba pambola. Apesa susu makasi. Nandeni bozo telema na France, bozo telema na Belgique, bozo telema na Italie. Nzamba pambola bino, bozo telema na Amérique. Botika maboko te, elembo Nzambe ko épargner. Vous êtes des fils et des filles d'alliance. À tout le monde qui soit qui voisin à gauche, à droite. Yo le bac et moi je suis fils et fille d'alliance. Moi, naza épargné. Bien aimé. La Bible dit, ils ont fait à cause des témoignages, des paroles de leur bouche. Le banzam a épargné. A épargné les botananga. Le banzam a lola. Zamba apôtre Emmanuel Mie Moulaya. Zamba apôtre Emmanuel Mie Moulaya. Tata na biso na molim. Oya so kamba biso. Zamba lola, Zambe na ye, ako épargner yo. Ako épargner yo. Yaya ko kufa te ko zale épargner au nom de Jésus. Ça j'aime, ako épargner yo. Dima. Ndenge confinement o ebandi. Na ndenge ko suka, yaya oko telema, okute na ban, na papa, obi o nzamba za malam, po yemba nzembo asika. Loba épargne. Loba épargne, nazo kote. Loba épargne yaya, eko épargne yo, na banana yo, na ndaku na yo, mupepe koleka, me yo koyemba nzembo asika, olobi nzamba za malamu, zamba za malamu, zamba za kitoko, o nzamba ko épargne yo. Tozo kene mbangu. Quatrième des choses, c'est que le sang fait. Mais le sang nous couvre. Alléluia. Le sang nous couvre. Makilana Yesu ezo batela, ezo batela. Ayebisi Moïse, abiso ki bochango na lento. Tango na koya makilana ezo signe, ezo batela bino. Bozala ni vu ni connu na monde à ténèbres. Ange koleka. Mais bino bozala couvert. Bien aimé, na sepa na moko koloba. Nazo occasion, nazo peut-être occasion ya kobota na mboka. Na yebi ne ba soso bien aimé, ba vande ya kabana na bango. Ata mbule zo beta, muli azondi mambule beta, mais Yesu ba tema papu boy, bana suko ba vandi na se. Yesu ki soso azo yeba ko batela bana. E bongo makilana Yesu Masia. Na bonde na makilana Yesu e couvrir, na bi e batela, e bomba. Bien aimé tika na yebi sa mutu moko azo landanga. Même si tu ne vois rien, même si tu ne sens rien, même aux autres, c'est l'eau et les autres à la tête. Bien aimé, notre Dieu est en train de travailler dans le silence. Et ça, encore moi, sur Azanazem, Azan bate moi, nazo salama ndengeli, mais moi, nakati kuna nazo salama. Moi, nakati kuna nazo bongama, Nzamba zo bongise, Nzamba zo travailler. Bien aimé, Dieu travaille dans le silence. Donc, on l'est là. Nazo sa mutumo ko longola ko lela. Nazo sa mutumo longola mawa. Bile bat musola vraiment Nzamba tiki biso. Eli kamboyo, Nzambe mawa, Nzambe sunga biso, Nzamba ko sunga. Mais quoi? Qu'il y a quelqu'un qui a donné sa vie sur la croix. Ce que you can maman fouide, maman passe, biso to suka wapi, na yo mwana Nzambe, na yo mosali na Nzambe, ozolela batu baso yoka yo. Conseil, olingolela na chambre, fuka mabolongo na se, et là t'attends likolo, mais tant qu'on zobi malibanda, sors avec force, sors comme lion, sors comme une lionne. Il m'a pour nous passer d'espoir. Tu as une na Facebook na ngate, tindelanga ba bloka mawa, oya mawa, tindelanga makambo so pasanga force, ezo rassurer nga. Alléluia. Est-ce que vous demandez à zola na minute, betana maboko ndenge bisiko zo landanga. Betana Nzambe maboko bien, betana Nzambe maboko Nzamba za mutema malamu. Nzamba zo rassurer yo, kia kotika yo te. Azo travailler na silence, azo travailler makambo pe zo salama. Alléluia. Nzamba za bien. Tika Nzamba bomba ndaku na yo. Abomba vie na yo. Abomba bana na yo. Abomba mobali na yo. Abomba ville na bino ya matadi.
na te so vie na yo ezani soki na liège soki eza wapi soki na Belgique soki eza loba nzambe bomba biso ya oza sentinelle oyo koloba ngo ekosalama nzambe apambola yo. La cinquième de ce tokende mbango, le sang nous apporte la liberté. Machandaraba yoka bien aimé, parmi ba fête ya mine na Israël oh bana Israël ba ndeko sepela ko sala ezalaki fête ya Pâques. Pourquoi? Vous avez qui fait tuer yaki pour libérer bango na bohumbu. Et bisanga bohumbu. Et yaki pour libérer batu na bohumbu. Et tant bango ba kanisa kango ba sepela kamakasi. Alléluia. Bien mais bisope Yesu akufa ki passe quoi qui apesi biso liberté. Aïe Paul l'ongle biso na bohumbu. Alors bien la malédiction qui était tombée sur vous, la pauvreté, la mort, la tristesse. Oh singala ki kwa likolo na bino. La condamnation, la trahison. Ngana suyango. Et puis nous comme un bon somme. Bible dit que si le Fils vous affranchit, vous serez comment? Réellement libre. Bien aimé, le sang de Jésus nous apporte la liberté. Liberté quand on a ndakuna yo, o koma libre. Malédiction ça sous na nguya likolo afi na yote. O koma libre. Pas tout sous pour la passe. Nek to sa bona moya so sepela. Mais surtout comme 18h 19h bi ngaye. Ya passe ya kolela ngese komi. Na kolala ndenge nini. Bien aimé na zo yebisa yo ndengo zo nanga boy lelo. Atoko la nanga après. Peut-être ba musu bazana butu. Tango kola mkola nanga. Na zo biso lelo okoza na témoigner nzamba ko sala ngolu. Okolala na kimia na kombo na Yesu Masia. Nzamba ko sa liberté na vie na yo. Bien mais ça nous sommes comme na kata culpabilité na minute. Est-ce que nzambe ngai makambo eko si? Est-ce que mon pépé ko le kaka? Est-ce que vous m'a confinement eko si laka? Na je suis bien aimé eko si la et ça fin du monde te. Elle na yo sa mutu moka zona nanga. Et puis que deux personnes ba oui mutu ça na vision ndenga so mona makambo yo. Et bien aimé tika na yo sa yo. Mutu ko ba teke nzambe nda so frapper biso. Aïe aïe aïe. Namuni kaka nzambe nde azo beta biso en tout cas mokili bo soki nzambe alinga beta biso na minute tokoza kotata ntango tata okende hôpital te na minute yaya kisi mpe okomonana te oyo bakoma mpesa biso na bakisi na modele ya kolia olia mwa ai olia mwa citron eza bastratégie mpo tobika mais il faut ndimaka yaya ngai na kobika pote nzambe aza na nga makila na Yesu eza liberté mpo na nga na kobanga eloko te makila na Yesu kokanga nga libre bana nga bakokoma libre mobana nga okoma libre na kombo na Yesu. Yoka sixième des choses tozokende mpo na kociter. Qu'est-ce que le sang nous apporte? Ça j'aime. Wana nepesa nga esala nga eyinduka nga neti mutu moko ezoyanduka. Le sang de Jésus arrête la mort. Yanda, est-ce que mutumo azananga? Mutumo azolanda nga na minute oyo. Yaya liweko yana lolenge bakocha liwa na accident bakocha na malade bakocha na likambo songolo bakocha na empoisonnement bakocha na yebite na uniforme ni bakoya bo bacha liwa. Mais ce que j'aime et ce que je sais et ce que je crois et ce que je déclare, le sang de Jésus a la capacité d'arrêter la mort. Shandaraba. Na texte on appelle ça qui est Exode chapitre 4. Na verset 24 à 26. Pendant les voyages, au campement où il passait la nuit, l'Éternel attaqua Moïse, cherchant à le faire mourir. Alors Séphora saisit une pierre tranchante, coupa les prépuces de son fils et en touchant les pieds de Moïse en disant: tu es pour moi un époux de sang. Alors laissa Moïse. C'est à cette occasion que Séphora dit à Moïse: à cause de la circoncision, tu es un époux de sang. Bien aimé, méchant. Bien aimé, na texte na banga kango. Mon côté na zoté en église, zoté na dit waouh. Il y avait une femme qui s'est levée. On a compris que ministère il y a 100. Ministère plutôt il y a 100. Une femme bien aimée, n'a pas de Séphora qui païenne. Pour papa n'a qui mon pagan.
mais akomprenaki peut-être bandeko koyeba ke mobali oyo na bali c'est un chrétien aza mosali na nzambe abandeki komona eza bapratique oyo babandeki kosala na ndako na bango ntango bazokende na voyage o mashandaraba bazokende na mobali na ye na mwana bazokende nzambe nde moto atindi bango me kaka nzambe oyo atindi bango atake bango amonasola bien aimé nzambe prise définition ya suka na nzambe ezaka makila ezalaka makila ça j'aime nalingi moto moko aloba ezalaka makila le sang de Jésus. C'est fort comprendre que habitum eza makasi mobali elingi akufanga lokola ye mpe ozoloba nga habitum eza makasi maladi oyo elingi ebomba bandeko na nga maladi elingi ebomba ezosilisa bato nzambe nasala ndenge la femme ici était divinement avertie yango naprofite occasion koyebi biso mama tanga bible papa tanga bible okomona makambo eza na kati ya bible eloko moko ya étrange eza te eloko moko osutukisa biso eza te oyo tozomona lelo esi ekomamaki ya biso defois ntango na apocalypse alobaki na mikolo ya suka bomona boyeboye nini yango oyo ngai no tokolenga oyo toyebi oyo bible eyebisaki biso te. Cette femme était avertie ayebaki déjà ke makila nde yango nde ezalaka prise définition ya suka mpona bana Israel tika na pratique yango mwasi ya mayele une femme spirituelle na mikolo ndenge nauti koloba mwasi nzoto kaka te mwasi mutu naye kobakisa mwasi molimo shandarababo sheke enarababo santa mwasi bien aimé oyo akokotelema lelo tozoluka basi wana nzambe assisté biso bafemme spirituelle, les femmes qui comprennent les temps, les femmes qui discernent les temps, les femmes qui peuvent s'élever pour arrêter cette pandémie. Où est-ce que nous sommes, nous les femmes? Où est-ce que nous sommes? Non. C'est Pharaon qui moi un sacrificateur. La femme de Moïse, elle s'est levée. Alobi na kodela te na kotuna nani neti pour le moment na kotuna nani na kokende wa na nyongo na kobenga salisanga tindelanga par exemple na so passeport na so visa na kokende wapi. J'aime les femmes spirituelles na lingara basi ya molimo bato bayebi ko discerner ba moment bato bayebi ko discerner ba temps bayebi ko discerner ba événement bayebi ko yeba eloko nyezo sala masikoyo. Comment je dois me positionner? Comment je dois me situer? Une femme spirituelle, Rebabo Shanda. Telemisa Basia Molimo. Basia Molimo. Basia Molimo. Des femmes, dans le calibre de Sephora. Albi, je vais m'élever. Yaya, Babanga Kate. Babi oyekoya eya. Mais ayebi soubasma na ye. Ayebi sika vandela. Sika vandela. Beneme to vandele sike vanda ya makaz. Tozana Yesu Masia. Tozana nzambo akoka. Nzambo abonga. Nzambo alenga kalenga kate. Nzambo abanga kabe evenemate. Abanga kaba situation te. Nzambo atelema kamutu asuka. Loba. Sala. Mais mutu asuka bomo inanga eza nzambe. Yazo sa mwasi moko loba mutu asuka ya vina yo, mutu asuka ya bana na yo. Oya zana signature ya suka ya eza mutu te. Ndenge pas signer na vina yo, okozwa malade yo te. Ndenge ozo signer na vie ya bana na yo, okozwa problème o te. Yo kotelema. Pour na signature ya suka. Je voulais m'adresser à des femmes qui m'écoutent maintenant. Soyons des femmes spirituelles. Soyons des femmes qui vont s'élever la nuit. Tous autres tabous, tous autres télémas, tous autres télémas, bon, on a assez. Na vandi na lokola sacrificateur na boutou na zo bonde. Mais tant on a bimi na moi, on a bimi lokola lion. Ça va s'arrêter. Il y aura un jour. Il y aura un jour, ça va s'arrêter. Nous serons tous en train de glorifier le Seigneur parce qu'il est fort, il est puissant. Cette femme a tellement bien aimé. Azui libende. Azui de quoi libanga azu yango la bina yebi bisika ni nzamba vandaka azu yango akati mwana yengenga azu makila shanda rababo shanda na lingo yebisa mwasi moko kolela te kolela pe tango ebele
na mituni nzambe oui tuna nzambe mais telema maladi eza na ndako na yo yaya osala nyonso sikoyo makila oyo eza semene ya makila loba na nsima na nga makila yaya soki makila ya mutu arrete liwa a plus forte raison makila na yesu masiya nalingi na telema shandarabo nalingi mposa kotelema matinga nalingi mposa kotelema matinga nalingi mposa kotelema matinga nalingi mposa kotelema matinga nani yango akotelema nanga nalingi mposa kotelema matinga bien aimé nalingi mposa kotelema matinga nalingi biloko ezomata ngai ya mesha kati na nga oza mwasi lokola basi nyonso te nalingi natelema na yo oza wapi telema na ngai elongo telema na ngai elongo yaya nalingi tosambela nalingi tosambela na sujet oyo ya Sephora mais mwasi oyo atelemaki alobi je veux me lever nalingi ozala kotelema nalingi ozala kotelema mama nalingi ozala kotelema yaya Sephora atelemaki ça j'aime dans la Bible tomonaki mboka ekomaki na yeye bamibali nyonso bazongaki nsima mais Deborah atelemaki shandarababo alobi Sisera mutu na ye kolala na se mwasi moko atelema abi avec le sang de l'agneau pandémie oyo ekosila yaya nalingi ozobeta maboko ete nakitsaka mikro oyo nayebi te nakitsata mikro mpo nazomona ezotyanga kaka nalingi bisika yo ozali nzamba lola moni bamikro nayo osala biso nalingi nakitsa mikro yaya tozosambela na yo ozotelema yaya mesha ebandi nani yango alobaki okosuka na vie nani yango alobaki okosuka na vie ozoyebisa nzamba lola lelo nazotelema nazoarrete bien aimé ça j'aime oyebaka manzambe ezaka blague te na Matthieu chapitre 10 otango na ndako une recommandation spéciale oh yesu ozoyebisa badisciple allez bokende na verset 9 alobi allez guérissez les malades ressuscitez les morts purifiez les lépreux chassez les démons shandarababo shanta nalingi osala kotelema bien aimé tolingi to ozokende spirituellement parce que c'est une recommandation ozobeta maboko ozodéclarer une guérison na midi ya lelo guérison moko esalama ozobeta maboko loba na ndako na nga na famille na nga mutu nyonso azobela oyo azolanda nga partout où tu te retrouves oh nazosama na esika o j'ai le mandat de Dieu oyo apesi nga na nsima mobali na nga nsima mon pasteur c'est lui qui m'a donné l'autorisation c'est lui qui m'a donné la permission pour ayebi ke eza mérite totelema biso ba mama mais ayebi ke lokola toza na bandako nazosadresse na bamama mama telema nalingi ozobeta maboko ozobenga na molimo ya maladi d'abord loba maladi nyonso na ndako na nga na vie na nga na bana na nga na mboka oyo ya matadi na bisika yo ozali yete so oza na vili nini ozobeta maboko loba maladi etelema na kombo na Yesu maladi etelema na kombo na Yesu na yango azobeta maboko alléluia alléluia au nom de Jésus Nzambe na arrêté puissance nyonso maladie na arrêté force nyonso maladie oyo ekangi bato Nzambe na kati na bopito oyo evandisi bato na bandako oyo enyokoli bato Nzambe na kombo na Yesu Masiya bisika mwana nga azali meshe guérison ekombe au nom de Jésus bisika bomaladi nyonso bazali basali na Nzambe bisika bozali bozala kati na bopito nasengi guérison oraba boshanda la Bible me dit par le maître ici de Jésus que nous sommes guéris. Il est notre rachat. Il est notre plutôt chauffeur Rafa. Lui qui guérit de toute maladie. Ata yozo la nango zananda. Ozo bela maladie songolo bakal. Être yozo banga. Ozo qui n'a qu'un hôpital bakanga la guérison. Tika guérison ensemble est localisée au nom de Jésus. Guérison ensemble est localisée banana yo. Est localisée ndaku na yo. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Au nom de Jésus, sois guéri là où tu es. Sois guéri là où tu es. Et tu viendras avec un témoignage. Alléluia. Et maintenant je retourne. Sephora a dit, Azuma Kila, à 4 mois n'engenga, à boire qui n'a bien aimé. Ça j'aime. Alléluia. Ce qui Nzambe yemoko attaqué Moïse. Nzambe yemoko attaqué Moïse. Mais tant que Moni Makila. Ashanda rababo sheke. Bien-aimé,
Ici, je ne parle pas des démons. Je ne parle pas des marabouts. Je ne parle pas des sorciers. Je ne parle pas de quiconque. Mais je parle de Dieu lui-même. C'est Dieu lui-même qui a attaqué Moïse. A attaqué Nanzela. Mettez-moi Moni Makila. Ceux qui maquillaient à moi, n'a bien aimé. Et arrêtez l'Iwana Ndaku. Il y a Moïse. Et arrêtez l'Iwana Mosalinaye. Et bon, plus votre raison, le sang de Jésus. Suivre cet après-midi avec l'homme de notre date du béni matin. Ça sera encore chaud. La Ligue se met à ma boque. Pour le liwa. On doit arrêter liwa. Quand ça la moi, c'est pour les mouter. Pour le liwa, si quoi bien aimé. Et quand nous sommes mais à cause de le sang, il faut s'arrêter. Au nom de Jésus, on se met à ma boque. On y m'a liwa liwa. Et nous sommes nous sommes banga. na bana nanga nakokufela mwana te nakokufela mobali te nakokufela koko te wanga na komini eza koko nzambe nakokufela bakoko te. Mes fils et filles d'alliance, ils vivront et ils rencontreront les œuvres de l'Éternel. Nzambe mwana nga moko kokufa te nakokufela mobali te nakokufela ndeko te yayo ozoseka maloba ozoloba maloba nde tokangaki église cité Bethel na matani ndenge mpe tokozongela mutu moko te akozala kokufa. J'ai aimé mosala nzambe alobi abi bato nyonso opesaki nga ata moko te atikali. Merci Jésus. Ozoba nzambe na kokufa te. Là je parle de cité Bethel. Oyo eza éparpillé na mokili mobimba. Yokanga soki oza mwana cité Bethel. Oza femme brillante. Oza na cité Bethel. Oyo ozokanga epai ya notre apôtre Emmanuel Mbiemula. Tu ne mourras pas, tu vivras. Comme notre Père est en vie, toi aussi tu vivras. Bisika yo sali, nguye na nzambe aliseko eswayo. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, yo sobe en hôpital. Tika lobiko eswayo guérison et kota. Tu ne mourras pas, tu vivras mon bien-aimé. Tu vivras et tu rencontreras les œuvres de l'Éternel. Nzambe ya mawa, abiki sa soki ayokela ki Sephora. Yaya, matone ekufate. Matone ekufate. Ti suko azoyo ki na batonyo so baso tombola mongongo. Eza semaine ya makila. Je parle de sang. Eza semaine ya makila. Eza semaine lokola ba semaine nyonso te. Eza semaine bien aimé. Yo nanga ko pesa nga raison. Donc to koma dimanche, okoyebisa nga ke mami alobaki makambo solo. Et ça que c'est que j'aime. Na semaine bien aimé na lobaki eza na batu mususu bakolela. Ça batu mususu bakosepela. Shendara babo chanta. Et talingate. Ça, c'est ce que Dieu a fait. Avec le peuple d'Égypte, bon, nyokoli banananga. Parce que na se bo umbu na bino. Oh, eloko na banga nzambe. Nzambe ko permettre batu ba nyokola yo. Tango basisi ko nyokola, yeka nzambe de mutu a permettre ke ba nyokola bana na Israël. Tango délai soukaki. Ye moko nzambe baloli abaluki ni bato ye moko atinaki lokola fimbo. Yango eloko na bangaka. Yako kotra makamaka ya bana nzambe te. Attends na bana nzambe bazole kokota makambo na bango te. Kozala fimbu te nzambe asima po abeta bato na ye. Potango ya ko beta bato na apela ko balukela yo. Shandara babo. Ya yo zo yebisa nzambe to komi na suka. Mutu nyonso aza na sima malere nanga. Aza na sima kolela nanga. Na yeba ye te. Azala musika azala pembeni. Ya soki eza nani. Ayiba kokufa loba lelo. Nzambe oka bango bakana kipona nga. Ezongela bango. Nani ngo asomata. Nani ngo asomata. Nani ngo asomata. Nani ngo lobaki osimba te. Nani ngo lobaki pona yo vie suki wana. Loba ngo bakana kipona nga. Ya so bakana ki accident. Ba mama mekuta na kati wana. Bakana ki yoko kufa. Basi basa déjà ba programme. Ya funérailles baby. Toko lela eboy. Toko encore tout mikolo. Kaka de na mo ko bakana cimetière. Kaka oyo bakana kipona yo. Ya ngo de kosongela ba. Beta maboko tatola ngo beneme na baki semaine za semaine bato ba nyokola biso wana bangonde bakolela ekomi tango biso bana za to sepela et tango to yema nzembo asika tango to koma dimanche to yema nzembo asika ekozala makasi na biso te ya compte son bana sima nga makila tika nzamba pambola bandeko nyonso balandi biso na mokona lelo nzamba pambola. En résumé bien aimé, le sang de l'agneau a la capacité de combattre la biso,
ya ko couvrir biso, ya ko épargner biso, ya ko mettre biso mis à part en quarantaine. Ba mususu ba kolela, mais biso to kolela te. La mort passera. Mais ko simanda kuna yote. Laisse que Dieu vous bénisse. On se voit ce soir avec notre daddy Béni Martin. Zambalola apambola biso. Merci à l'équipe technique. Zamba sela bino bolamu mingi. Totikala toujours soudé. Totikala toujours en contact toujours. Naba prière na biso ya butu. Ici quand nous avons na frère Samuel, naba pasteur na biso. Zamba pambola bino solandinga. Na yebike bozola nanga boza ebele. Zamba pambola bino. Tokutana na pokwa na kombo na Yesu Masia. Tolobi ciao. Nini ngai na kotanga